Awa zongolo kwa ndako na yo esalinga d'abord passe esalinga vraiment passer comme on a balabala parce que na yebi déjà na balabala wana batu belé ezala ba makambo belé c'est ça na balabala wana comme on a yo na balabala na ozo kwa petite sœur propre nanga donc comme on ozo souffrir bon to zola na balabala vraiment ça qui m'a bien. Oh je pense arrêtez na viol ngai. Un homme a failli me violer, voire même. J'ai pas demandé à Rosala Boinga, Natikalo Senga Nzambete, Natikalo pensé Vinanga Iteke, nous avons toi bala bala. Natikalo pensé Vinanga Iteke, je vais me retrouver un jour dans Nzela, Nakoku, Natikala, mais je n'ai personne. Nasa na place à Rokendete. Coquette, please. Vinanga impossible, naïbete comment je peux. S'il te plaît. Zonga lokola grand frère na yo. Soki na memio awa c'est parce que na baleki ya basi pe lokola yo. Na konti matena tika ona balabala o souffrir dans o souffrir wana. Voir même yo mo tolo bango awa ke oui, ba ngai ba violer yo. Nana besoin o lilate. Nana besoin o lilate. Please, est-ce que vous promettez que oui ou tika so tanka sama ya misute. Kokate na mesana. Na lilite donc kokate. Tu connais la vie comment partage la vie nanga papa. Please. Au moins Tina balabala. Raconte-moi l'histoire. La vie n'est balabala. Mais ça wenzi. On dembe tunga laka. So muninga na elamba. Loba anda kuna zo tambola mutabonite. Zo o uchata na mzoto. Moi mobali moko asepelaki azwanga bombanga yango nazobanga lelo za kafa ye pa lobeka boye lobi oluka socha libanda na mwa mobali naza kozala na ye tutei na ye na kisantu tuye na kini tukomi na Kinshasa ebilo na samu bali moi mobali tolali ka tolamuki na tongo ye moko kaka nazosepela na osusu te nalingi olisusu te nesi ah papa lukata moyen nazonga ta kisantu yango mpe na kozonga esika malongo na ndako kovanda yebani te etali na lobi nameka kobondela azaka mobali na ngai mosusu eza na makambo mosusu moto alingaka koloba te nabondeli jovi kokanga te ona zolinga o te molimo nanga ezosepela na o te motema nanga ezosepela no te keyeba balabala nde nabima ya baba nakomi na baba koluka esika kolala oyo ya nzela luka ekoviole ngai naekoechape na viole bandekoni bazaki balobi te totika ye kaka nzambe nalolaka moto asalaki ndenge yayo ekozwa ngai merci na ngai nzambe pambola nzambe pesedili zonga na kiti please zonga na kiti fanda nazozwa vraiment petite sœur nanga kombo nanga mboka ezaka tumba eza garçon oyo abotami na kati ya basi je suis moluba naza na baleki ebele lokola yo esalaki nga mpasi komona na balabala nde obandaki kotelenga wana et quand tu m'as raconté histoire oyo tout ça oyo vraiment esalinga mpasi mingi nazosenga na yo
oyo eza vraiment ndako na yo eloko nyonso oyo kosenga to eloko nyonso oza nango besoin na kati ya ndako oyo sache que oui na osala yango à une seule condition naza na besoin olela asute. Merci. Eza calme nazokotisa na kati ya chambre na yo oyo eza couloir so ozwi couloir tout droit chambre na ya suka eza chambre na yo. Ce que je veux faire c'est quoi? Oui, naza na 6 chambres awa na nova na ba petite sœur na nga malheureusement bakenda déjà poto ya wala ndinga comme na Emirates Katende abota mwana ya mwasi comme on est qui na aux États-Unis ozoyoka alors na kosenga na yo bango nyonso tu na koyebisa bango histoire na yo. Alors naza na besoin eloko nyonso oza nango besoin oyo oza nango posa coquette senganga zwanga lokola ka mfano propre c'est bon comme ça kota olongola blamba oyo bon osaka na blamba oyo sukola comme ça même na boutique on s'échanger pour son blamba na yo c'est bon. Merci. Alors tu prends ça. T'es fort. Oui, tu prends ça. Ils ont moyen de communication dans la bataille. C'est pour te montrer que oui, non, nous avons besoin de la tête. S'il te plaît. Ok, tu prends ça. Ils ont 6 mois à 6 canaux à utiliser en côté. Le sim, oh, ils ont dû c'est bon. Patoche. Abila nga otindela nga. Ibani nini? Pape Théo mukendi la patoche. Siko ezente molangi na nga ya vino yango fongoli. Libomba tina moto na yo. Soki Pape Théo mukendi la patoche atindeli mbongo lo babenga mosika moto na bota yo te. Nasi na bebiseli yo makambo nyo. Mama Pape Théo kosa nga te so la kinga tindela nga mama. Ya la patoche. Na boite adia la patoche mais pas na yo. Adia na vinita ebaki. Bado sola bien venu. Mane to lamba ni. Nina. Nina. Mama o mwana oti. Kasi nina mbizi. Bonga la boze nga. Koko nanga. Mama. Se peut to lamba pondu. Kote mungusu akati na mosaka. Mwanguba. Ndio banda lamba papa kala. Ya bongo so zaki na ndako no bien. Nanda kono kulamba ndengo lingi mobaya zotikela mbongo otomele lipa ubimisi nzala efatu olia kitelo bien baninga babimaka na ndako na libala makolo na maboko te odie zoba oyebaki kosala te konzo te ntango omoni ozobebisa yebaka mpe komilengela te batia epargne mpo na nini yo otaki koepa longwa boye omona oni serumu epesa courage énergie boni boy ozeki na ndako no kunati mama leo narambi mabumu mama leo narambi sombo mama leo narambi mina mama leo narambi mpongo mama leo narambi koba narambi limbondo narambi boy omoni yo na pesi yo 48 tele nalobi na ndako ngai akolala penza kimia te kaka po obota bayeba kozana mwana elle ne sont makelele, elle ne sont par-ci par-là, elle ne sont boyée, elle ne sont boyée. Quand même, il faut pas que je Fatou papa Joloba. Nazo ebisa ye 48 heures alongwa. Fatou 48 heures na ndako yo okite. Ozoyoka. Bato bakoya bazotu na wabi mama aleki totoluka mama aleki nzoka yo mwana na ngai. Tokovanda basimi bali abate. Mobali nanga ko simba bwa bosa na kanisi yo ale makambo ekobeba. Nalingi na ngai ta bosa. Butu kuleke. Nakutani na leki yote. Non, nakutani na bila. Sami bimedi. Wana kafanda. Tukula alfa mbuya zali yawa. Akufanda wapi soka longo wana. Ye wana kumwana makolo kiyendi. Epa ma aninzaji akufande te na butu na kongola service ku kongola butu lobi na sola kina wata poto na soli na iget kamandi apesa kiombo te ma igeti ouais apesa kiombo ye bongo
nani Caroline le qui attendait. Ayepé, Azara qui peut bien, avec bien la question. Mais tu vas y avoir quelque chose, hein? Ils en a. Pesa il Bon papa, dans les gars qui pour nous, on a eu ça qui l'autre fois que je vais prendre ma décision en tant que mobile. Donc on a ça qui décision. Par rapport il y a Fatou. On a ça qui décision, on a bien ici Fatou Nanda. Voilà un homme. Nabengana qui meki ko pesa ba explication belé ko senga ba pardon même. Nazongi c'est matin la décision nazo. Voilà un bon homme. D'accord papa. Il faut avoir des décisions. Na fandi vraiment. Lobby lokola ya bimi lobby kumona ngai na ndaku yo kumona ngakuna. Hein? Bilifi vini. Oyibi vi ya mutu izaka na maboko ya mutu yemko. Na kubeba ni yango na kubonga ni yango. Na yango wana umoni avant ko s'engager. Il faut avoir des visions. Oyiba. Pe utuna volonté ya Nzambi. Muto yungana dingi na s'engager ne ezali volonté ne yo. Mukidi ezali na makambu ibele. Mukidi ezali na makambu ibele fini. Lelo soko kei na kati ya commune. Kendo tale na commune. Ba divorce ezali kaka na bilo zene. J'aime kumona tata moku ya 50 ans, 60 ans, 70 ans, 80 ans. No tata moku ya 90 ans. O mona ke ayi kusala nini o divorce jamais. Kaka bino ba zene. Poni nini? Place uza kutia dikolo. Utia yango par sentiment moku wi, otia yango par babenga ngo para compétitivité o ibino mokolo benga ka ote ngarso na luri azali mbonga amane mwasoyo azali na trabengo o mwane mwasoyo azali wi para se tromper emboyi lobi kumona ngala ndako c'était trop ndaka pambe hein kureke nda papa ayo kalisa poso nzoto no ya ngai ayo sara boye akangami na ona ayo zanga po yo vini à la terre so pe vini a boyo pe ka pona bojo ba me otie mwasi motako ko boyo te po le loso mo lili ezali mobali na ngai ko boza na ensemble ko kota na ensemble na yo ti mbala moko pe boye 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 mbala moko musika na lobai combien musika na lobai combien ala kite musika na kali lobai 24 heures kali 24 heures yango na 24 heures isuka kana minui d'après météo moye konga bebe nakolia ngulu mama nakolia ngulu kota lokolo selinga ngulu na michompo ya ntaba o mélanger lenga ngulu na michompo ya ntaba nazana besoin d'aller mélange okolia bien papa OK bon ma fille ça va mobali nanga je autorité oyoki maloba lobi Maman, naebite na changer. Na longwe ka fatu oya yo badobete la tolo. Mama, likolo individu boko loko tiso na fulu ni. Pas surtout wanate. Nani individu nde yo moto comme individu po je na pesa ko fanda te ozo kele la place ni bali noto batika boyi na bango yo. Ndako mama ni. Mama fanda kana mwana mokolo boyi na poto ko fanda nangai. Sindo ko baka je parle chez moi. Mwana mokolo bobi mana mama no pote moko. Na likamoninga na ko bima pote moko na mobali na ngai na mwana te. Mama wapi mobali. Omoni ye mwasi. Mama mwana wa mukie oyo mama zo benga na ngai bwana oya mwasi. Nzeta lipela. Soki na français nzeta goyave. Vraiment j'ai été pas mes goyavier. Nzeta libala nga malonga mama. So ba camarade tendele longa na yo vandate mama poko boza sanga mama boy. Ete ayo. Mama na mwa do kamo. Na boy te fata likamoni ona ozo tambola kana mwana moko likamoni nyango. Likamona mwana moko. Nzambe kuto alinga mokili na ye, il a donné son fils unique afin quiconque mourir. Fille unique. Mama siko ibisanga na ke wapi? Luke siko kokelo te mwana moke yo te minere. Yo ali minere. Ndengo yali wana poko kokoma mbanda na mbanda. Yo ali minere. Kino ko luke baba kamarale na uke kolala kuna.
likambo nini okotondisela nga ndako mobali na nga alingi na ye lisusu te mobali na nga alingi na lisusu te abi kala twitter so osali vekatele etikali vekatele mibongisake nanga kotunaka barelation na okende kovanda kuna soki mpo kokoma sege okomi sege mpo mesana na vi na yo wana likambo nini aona mwana likinda kamo natindaki yo nabota mwana moko yo moko yakaka yo moko na nzaka révélation efali boya mapasa ti okoma moningano avoya ti Moshe. Oh, papa. Moshe. Boni yaki. Mbona yego tena biso? Tayari iza yeshika na ngeti. Oh, jina kama tini yo kiti. Wadi ni yo dani. Eza yeshika na ngeti. Mimi kama tini papa kiti Ok. Boni papa. Bah, qui les a dit, papa? Boni bozo kena nini. Ouais, ça va. Donc, tu sais, vous la biso bien. Nous avons aussi la biso grâce. Et vous avez bien. Allez, ngai bien kaka Congo ya kasi oyo. Boni mama sika. yo fandi ni yo. Kama tani. Merci. Ngati ya bukonzi. Oh. Alobaki na yo ezali pa na ngai eloko pasi. Mais si on commis chef kuna. Tika ki chef ne wila ndele sikani ya Yo, beba ba, pesa ki yo pouvoir boy. Ngala buluba ki vo menaja membre moko indépendant. Kasa vous buba voter la réclamation de Twitter la problème. Oh bon, go yukite. Yango tout. Donc wana moi c'est bien donc alors bibi si ndap. Soit. Voilà un homme. Mobali ezala kabe papa. Voilà. Oyebi ngai na dongo na 64 na betaka mosi moko ko sakrate na linga ebe ayira ngai biloko ya maintenance. Akoko boya yite. Na tuti yetango na beti ya okinkanda ke bolingo sila. Mais Chikoy. Bon, Quelle est ta décision? Bon, pour le moment, on a dans bongo. Je reste un peu comme ça. Il faut bien réfléchir. Non, mais quand on réfléchir, il faut bien réfléchir. Parce que je ne peux plus encore m'engager dans une relation où le but après demain écrire les gars sur pas problème. Luka fait basali nzambi. Surtout pour le comportement de la jeune fille, donc il y a un comme banga. Donc la jeune fille basa na vitesse mon jeune le bar na rayon donc je ne veux plus m'engager dans une relation demain après demain et créer les sous de vie donc yango zo mona ka na kuweli la batuteli mabango nyoso bakomi perché bazali kaka ne posa il faut vina ngai koma bui na koma bui basi bakomi kubima bango na bango basi mibali bakomi kubima ka bia bango yo lubi yango ni na français fonga na lubi yango ni na anglais po abomination vini ozali mo talak sang anglais wana ezali chukuma décision yo zwinga na sepeli bonga na koko ni mate mona zo sala mbongo azo vivre mais azala kamara lisi na ndako na yi pourquoi ku okutani na yango batu ibere bakutani na yango pe te ya bango ya oyebi Piero Maranda mokonza ba terroriste lelo na Bruxelles na pesa ye conseil ou en somme tango so zwina yo boye bisali na boye ngai na pesa yo félicitations papa mitia makolo de yo mibale na makambo ya nzambi siko awe ne kisasu yibi yango musali ya nzambi munene oya dinga kane ye kumibimisa te soki ndenge apôtre do mafuta na semidi kuna kenda ka papa na centre évangélique na Mère de Dieu oza pena ba relation na ba pasteur Francis Lola alors ici kama Pierrette Nchingi baba bondi la kana papa benga ka yepeleri moko ata ba mabondi dia ta papa nazali bati uyuka ngone baluyengwe anga tozadi sosola tango mais mon associé est pas tina niveau de décision à bengala moi vraiment ozali mubati félicitations merci papa et pour ça nazo offrir yo loko yo ça comme surprise hein oh pas dire déjà njeli fungwa mi lobi ne tongo na nda o chopetiko ngai lero na zo banda shale yo offre action après tatala yo to linga na yingi hein c'est vrai oyebi nga na ye to zala tatana yo ki mobini monene ya impere oyebi yango abete la bise masodo kana ye to bini na téléphone ne yo izali na charger ya malunga kanda o charger tala cadeau alinga pesa kanda o charger e ko suda yo offre papa la pesi ne mwana ni Coquette, ça va? Oui, ça va bien. La fois qu'on a zouka kanda courant qui. Courant qui n'a pas na poussière. Tu as vu C'est bien. Mais on dirait que bogi mo la tamaka boy. Il faut lâcher.
Ah mais oui, naïbi moi ça te kablo bien. Na sepele puis ça sepele na spena hier. Ezai fallait louer Oui, c'était famille. Et on a bien ça la vente en ligne internet. Mais oui, naïbi banda kala parce que aïba une petite sœur grâce Véronique. Grâce Véronique ndé Alexa qui naïbi. Mais oui, te kablo bien vraiment. Parce que yenda qui na Londres bon azara kuna toi qui na yaka. Non, juste il y a ça Londres, Londres, RDC Londres, non, c'est ça. On est pesé bien. Aïssa ou t'as attaqué sur internet, t'as une page naé. Ils a Islande sur River Islande comme ça. Oui, et là ça n'a bien. Il y a mon nous en a choix. Vraiment ça n'a bien. Qu'est-ce qui te manque encore? Non, il n'y a rien du tout. Alors. Ceux qui n'ont pas ça, ils mais jusqu'à là ça va. Yanga mais ça m'a peu vite que ça la boye bima zo ba camarade mais ça non tara parcours à vinanga donc tout va bien. Bon. Mais qui sont avec ça bima to bimina ya. Ola mbini. Na sali Thompson de Lobait. Na Pondu na Fasimo. Nanda kala. Oda mai obana changuba. Oui, changuba mbeso. Et puis le ça n'a bien de la monnaie vraiment ça ne sengo. Vraiment na ça vraiment content na yo vraiment. Et là on senga na yo coquette. Na bandi le mosusu. Et le que nous sous en ngopes senga. C'est maintenant tu vois que oui tu es chez toi, tu es à l'aise. Oui. T'as le comment t'es. On y monte. J'ai un de mes filles à ça dit bah ça va vieux au bas mon coco na biso bazuma oyo. Il y a juste un gambawa. À comment le boss, c'est vraiment un grand boss. On a bien le métier noir. Et producteur Jean Thibault. À ça le site naïe Eco RDC. Il y a un qui est que oui. Au comme journaliste. Non, coquette. Non, tu parles bien français. Je sais. Azana réalisateur mon boy. Il y a bien un garçon qui est moins de mes mailles les bébés. Merlin Niwa. Yem to ko ba do guider yo na ba émission na tout yem to za réalisateur na yo bo travail na parce que je connais bien force ya producteur Jean Thibault. Je vois aussi que c'est non. Non, oui pourquoi? Vous avez besoin d'une osa tout en mouvement pour ba stress na to elongwa parce que si Dieu trop en monde de vendre boy, un mouvement de bozo kanisa ka to. Il y a le condé et ya nga plus na vandi. Ils a balabala. J'ai compris. Ni bateau balala nanzela bashegi batemini wana bezonga basufraka basufraka baza exposé na nyonso na intempérie nyonso talanga omoni différence ya tango na yaki na nde na komi donc omona que non même moral na ngai comme na kimia parce que olala na balabala ozoyiba te mutu ke yela nzela nini ozoyiba te mutu danger nini koya bomo oza exposé. Oui. Et ce côté n'a pas bon là. En tout cas, faut savoir aider. Non, tu sais quoi? Il y a un moment ensemble quand ensemble que oui, apprécieux dans la kimia parce que bah jaraba na paye bongo bamso babalke ba mandaku. Tu vois? Bamso so mona bon. Obi na saki au piège ani. Je laissé les $500 ici dans le congélateur. Na tika $500 na bimiti na bim bongo et ba petit copie pour que oui amso so ko bin data $10. Mais na yo compter bongo wana tout na coution kanding ça veut dire que oui au moins madame. Ouais vraiment non c'est na yo on a besoin qu'on s'écoute bêtise. On a besoin qu'on s'écoute bêtise. Pourquoi? C'est parce que nous avons besoin de la kimia. Na ninga ko mingi pourquoi petite sœur nanga. Merci. Ouliana kasi. Ah oui, on va manger ensemble. Oui, il faut bandiolo. Eh, on a la mina za petit il faut appuyer. So, il y a que c'est que on va na table à manger, il va la mina mona konoze. Ça va? Pour so bandiolo ba polia et comment passe. Ndenge na lobi bayali bana. Bayali bana. Omoni moto na mokili soki asali elele te akotambwa lokwa mai. Elele nde yango esaka moto akola po ayeba ndenge nini ya kobungisa. Bolimbisi. Ngana sinalia mbongo na bino. Na yamba bino je libala ya papa mbate papa. Totika na bisombo. Bolimbisi papa na sinalia mbongo. Ndeko ngana. Kamona tu. Yende protocolo mona. Totika na bisombo mwana. To sundula na biso ezali kama. Zodi na bino. Aipo na kosenga bolimbisi. Te bon wana badi ya ba meri la mai soko
Kongo na. Kilo na yo ebi comment on Nani? Ekimaka. Ataka komba bato ya ngere, bato Afrique ya ngere. Nani? Ye. Comment on a yesu diata te maman? Nani? Eko singa nano pardon poza na balone lo bwe. Soki suliata. Mapena mwana na bino pena pe tango yaka kobala. Fatu pena na sepelaka nete. Sepelaka te hein. Yawa ya wani carte 2 minutes. Tukena ko compatibilité. Fatu asali bondumba te. Fatu alakisi bino kayali mwasi. Ayali mwasi mobala kokukanga. Mwasi ya dibala ozomela kana. Ali mwasi mobala kokukanga na ndako te. Na baninga. Adie na beauté na e faut ajebide akizebite beauté na ye ni batrali pala se. Ah yawa na landa ma yo mama. Olobi? Oh look it. Alanda mama nga mama na. Winga na elina no nga na elina no ndenge tsomona ngai. Na yali. Brigitte ndenge tsomona nga. Nga Brigitte. Boss. Komo na nalingana nga susu komba moseka te komo na nga Brigitte mobali na nga Emmanuel. Nga na kolinga bataba Asia na bino te bosibo kei. Bino bokei. Nga na elina no. Na lenye nano. Ngai mobali na nga suko moni ba komo na Emmanuel yo moko bakisa na simu. Zoyoka. Oui komo mobali na ngai. Ye nani lunda bululu. Azalaka ministre. Na tena tina ne. Nakaka lokola yo menibo. Na tena tina na ete eloko na yaki kosenga bolibisi pona mwana na nga meloko moko na koyisa bino fatu pe ante biete. Eloko fatu asala. Nga moko na lobaki na ye. Bolimbise kaka. Quand même azo reconnaître ma bea bona respecter mona. Mwana nga penda tena bondumba na ye. Wana penda na loba ngo tena bondumba na abima na ngo na libumu. Kutu na impolitesse na ya bima na ngo na. Politesse ka sela kisaka penza nde mwana na ko mela cigarette na ya bima. Cigarette po ye mutapesa ka idée ya PAT o baboma ya cigarette. Otali oboti bota moko pourri. Ozali mongo. Na yoki. Eza des cafés. Na bima be? Te oyo solo ba mabe? Merci. Yangoti. Ndana preferaki vini atikala bongo. Soko vine ye mobimba ezalaki ke akobala te atikala na ye bongo mabe ezali omoni eloko na koyebiso ya tata suli na sambandi papa singulumunu soki sambonu sungulu nani mobali mwana na nga mpe adie moto akotula te ozoyoka ndenge kutu bosi botiki yabwe bikome basi baye kuna ndenge kosenga pa ngai nasengi bino parado ngai nasengi bino parado parado nini nakosenga bokende na parado nini nakosenga yo nde bima ipai na yo te mama parado nini nakosenga bino yo lobi mobali na yo komo na Emmanuel yo komo na yo Brigitte bon parado nini benanga nakosenga bino bimani bokende bimani bato bala kalkula nzete kala bakiti yango yuko tsha oya jwaka lindango na zora na mobali na ina lindango na linyoko sasa ina ngoko iko papa toke papa sumuru neni pia kikomo soki sumuru comment sumuru papa masumuru bakende na yefe manguluma yona ni yonguluma papa ngulu mama uyera kibukiro na yera kinati okay naza bitare ko likamu omoni te mutu mususu sokolo zolanda te sokolo zolanda te no tikati okay ko banana no kukumba wa salite zotika muto yena salite ya bora tika papa shuma mangulu papa shuma okay kobeba na biso yo mobulu na biso eza eba na telefone te tobimaka tokendaka ba rendez-vous na baninga totambolaka so kobeba na biso koza ata mosu na nzela telefone eza naomona te cause moko to papa kange biso telefone ke tokomi obeba naomona bana na ngai sunga na obima na ngai yesa mobali no obima na telefone na ngai sola na yi non mais quand même bien le téléphone ça ka bouiller vous avez courage hein au moins le courage aux enfants pas ni mon fanti papa notre poser le téléphone non yeah on sait le téléphone la courage aux enfants dit ça vous vendez ka pour le téléphone hein bah on sait bazom sa téléphone téléphone bah bi bazam micro tellement tika na micro tellement
Telema. Voilà, attention. Comme ça, quand on a dit, il y a un monde qui m'a souqué, c'est la vertige. Il y a qui n'a qui est artiste, ils ont salon madame militaire. Hein? Attendez pour ça. Si on a une prière, si on a une prière, ah, si on a une prière, il y a mon débat pour moi, on a dit non. Papa, pourquoi téléphone? Eh, quand on a papa, on a bimati, papa. Il y a mon débat pour moi, on a dit non. Hein? Question de autres. Question de autres. On va bello di que papa, mais là, on a dit déjà. Nous. Papa. Paola. Papa. Oh. Papa, téléphone. Non, non, non. On va t'asseoir. Mon frère sur le vélo, tout ce qui est elle est en comptable. Papa, nous avons raison, le baquet bobo marae. Papa, il y a un poteau vendre thème. Maman, maman, comment on va téléphone nangai. Maman, sur le bec quand on téléphone. papa a son téléphone et pour me somba. Après ça, on sim, on a pas sim mais c'est nangai. On va le baquet, on va demander le roi. On a bimé que ça appelle ma cabine. Oh bimate. Mais ça ça n'a pas ça. Non, bah chocolat. On a la simba. On a la simba yo. Sur la télémi. Na ebiso kwa. Et ça va sac. Mais ça va sac. On s'en rend compte quoi? Pour les bosses au bimate, mais ça sac. Papa, quoi ya ta? Fais ça noir, fais ça non tout noir. Mukolo kwa yo yaya. Exemple ni opesa balek no tanda oza. Mais on a des sacs à l'histoire pamba. Là pas l'histoire pamba. La mani. Et la maman na somba ngo. Oh ngani, ya ka so pamba. Oh on n'importe na mieux sur la tente là. Oh ka so. Eza moto la tamiko. C'est la sonne, eza mode, c'est la mode. Mode. Ya bi mode no za. Au plage. Papa yo qui me va. Ya, ma. Pour la prière. So de qui papa va prier té. On ça va on. Na no tu ko tu suka ni na. Eh. Kota de bo ba ma be. Na ni ko tu talo ba de bo ba. Téléphone nangai pa. Quel téléphone? Papa téléphone moi. Quel téléphone? Papa téléphone nga papa téléphone ba ma be. So ba prier té. So ba prier té j'insiste. On dit besoin de prier te ngosa ni na oyo peli. Est-ce que ko lo bana bana makambo wana? Bino beto oyebi kindo kina mna boke bana ngwa. Boke bana ngana oyebi sabino. Ona sina peksa nona bilambo mingi. Boluma bibisa na kwa mama wa pesa bana ko. Omoni yo loko to tsina ngani baya. Oka oyeba ile ona osala. Si tu yo ka ni na otemi la. Yo na moni o bota mapapa wa. Yesuma nini? Nini Yesuma? Nini yangu? Yesuma nini? Eh? Yesuma nini ko? Yesuma. Jésus. Yesuma. Yesuma. Nasa nini Yesuma? Eh? Ungu sanga nini? Yesuma ungu sanga nini? Yesuma. Ungu sanga nini kasi? Nasa nini ungu sanga nini? Eh? Ah! Yesuma. Ungu sanga nini ko? Yesuma ungu sanga nini? Yesuma ungu sanga nini? Eh? Ungu sanga nini yananga? Na yope Yesuma. Awa. Ondimi ko sala o ngana yo senga yo to sala. OK? Oui, eza condition nga soko boyi dehors.
J'ai bio dehors. Je bois bio. Loba nanga bongo te toyokana bongo te ya na ngai. Je suis amoureux des coquettes. Coquettes. Pesuma na koka te. Yo te. Na koka te. Je bois bio. Je suis zoulé. Zoulé des coquettes. Voilà. Soboyo obimi. Soboyo obimi banda. Yanda nanga. Yaga. Soko boy. Soko boy obimi na bala. Nga bivi na ngai ya Zuma. Oyebi kai kosanga boye te. Coquette. Na lokotaki yo. Na salisaki yo poko salisa ngate. Je suis zoulé des coquettes. Je suis zoulé. Zoulé. Yaga. Yo. Soko boy condition. Zonga fazer face aux analyses. Zonga na yori na yo coquette. Je vais te boxer. Je vais te boxer. Hein? Tu veux que je te boxe? Calme. Coquette. Oza zoba. Ozomi na balabala pona bisengo ya 5 minutes. Bima. Bima! Je bois bio. Je suis zoulé. Zoulé, oza zoba. Pona bisengo ya 5 minutes apa. Oza zoba. Zonga na balabala. Zonga fazer. Je bois bio. Je suis zoulé. Zoulé. Soba, soba. Papa. Maya zombiwa. Toka ki? Kasi so kubonguka si bibi silanga ngamo kuna Papa. Na yimsi na tambo ni tro na tambo tro njamu monika. Una kama tiza wani. Ma papa. Kama tiza ni wani ni. Ei nande ngia pesinga pesina petinos. Nazo solula na mali dikete. Dikete zo solula na mali dikete. Nani? La mali dikete odingo ko isanga. Mai. Apesi basapatu misatu. Beja. Na basapatu wana nani? Tubenga ka basikleti. Basiketi moko. Mokashi abenga kisoko mokashi soko mokashi. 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 Bo batalon nga. Na mwani kaka nani papa moko ya coach nani.
jamais sur le singe loka pesa ya nzengo jamais rata zara na zara na maoni kutushiko yindati sokuna na serio na kati sokina ACM ebi ka pesi pe na mbongo tike bon makambo ya mbongo yo na makambo mbongo za ka jamais honnête tika kulebisanga mingi tena mona kyozwa na uti beba na noka na talaka na kiti na 7 miliwa na mbala moko na progressive nzuka bazali bayaki na bon regard na victoire mwani ne bana na ye bani ne na natalelaka yo Yesu nayebi okosaka te natalelaka yo Yesu nayebi okosaka te ilaka na yo Yesu ekokisa makayaya ilaka na yo Yesu ekokisa makayaya maledike oyibi papa ebi ke na mabi papa na ngai pesa ngata 1 minute pamba oyoka nga beja pardon opiaka 1 minute pamba oyoka ta ngai ata soki moto yango asali babendeli bapesaki ata 1 minute pamba papa beja ebi ke nazali moti malamu te mpo na vini papa nayebi te soki ezalaki envoûtement to nini ezwaki ngai beja français babengaka yango femme essentielle olibisanga eza bakamaradi te bakutai na ye papa oyebenga bavidia mbala ngai papa nayebi te nini bande kozwa ngai papa bozongisa ngai maledike umoni lobi okubala osola na fini pardon papa ezali na baréalité nango omoni lelo oyo ntango nanu nzambe apesi yo te okumona luza kutondaka na l'église nzambe na bote nzambe na bale maledike ozoyuka alors maledike ntango nzambe akamati apesi yo opportunité wana na presse yo osenziri yango yo odingi niyo makambo ya kusalaka sezession te oyo nzambe epesi yo sikoyo ntango nzambe alobike te siko natiaki yo na longuni ozosalanga tout batitre nyonso tu ya première dame yo lelo kiti na makolo na biso ozolela papa mama te makende ozwi mobala bien ya kitoko ya mbongo azwa soin na yo na nyonso osabote osaka na libala oyebi ke vignon oboyo te lelo yo kiti amama boni koma ya miso lokutana ke nao mpe yo makelenga papa na français babenga yango liboma na français babenga la crocodile kende mama kende to na posa na ote kende okaso ozwa biso mama ya miso wana le crocodile yango wana papa femme licenciée insensé femme licenciée la revue de crocodile papa lukaka place na motema na obeja bolimbisa ngai kende na o mama ngai sese kiti na konela grand frère na nga mwasi ngai isika lubandiraki makambo ne bino ya libala ngai nazalaki te esika lukei kuboyanela ngai nazalaki te bongo letulu wana elingi esala papa na ngai yaya ata yo moko vraiment ngako nazali tata moko wina yibi kudike banu te umoi te maledike yeyo fandia nasabotbanda boboyo okutana na ndako banda yake ate supeki 5 heures du temps nave na ndako tonsonosonini mon ami propre il faut komisaka tu étais boss avant que le boss soit boss José Bonekoko Boni papa ah mais oui ça va mais vraiment nasepelaki na makambo wana te makambo bandeko nasalaki maintenant nasolaki na Diane Morel oui Diane Morel wa Canada nasolaki na ye par rapport à babétise wana vraiment nasepelaki nango te non avant que tu lui expliques le scénariste ici scénariste Tino Matusa oui il y a mon quoi expliquer kango expliquant abiku to ça dans film tu vois maintenant tu as dit beaucoup comme ça na moto scénariste pour bien Matusa so qui a ta histoire mon qui a comme un film ça va pas ouais même les beaux Jean Chibo Chiwabo to so là yango déjà c'est déjà bon
En tout cas, makambo les autres mon ami nokabatu belé, Grâce Véronique, au Espagne, Lirette Katende, la reine des moyens, maman la Kiana na Solag Neango, maman Godin Zanza, Ayebi Singa Yango. Donc oui, entrez. Stop là. Je dis stop là. Oye kosa nini awa. Réponds-moi, t'en as toutes nos questions. Oye kosa nini awa. Ok, passe à ma ligne, hein. Et mais c'est ça, Coquette. Oui. Ah, Coquette. Vous avez le communauté de hein? Coquette, n'a pas eu un yo. Voilà. Voilà. Au moins, Coquette, la vie, on a raté l'opportunité. Moi, c'est qui te co avec moi, Zuma. Au moins, que oui, non, ça va pour ça, yo. Regarde-moi. Oui, on a confié par la cara. On a les jours, on a ce qu'on a par ça va? C'est que je t'aime beaucoup. Oui, bien, la vie n'a pas dit matin que oui. On a coûté un mois sur le croyant. On a viré dans un compte $3 500. C'est 3 500 $, ça va? En plus, au moins, on a changé d'acte. Rapport à Bamba, c'est simple. D'abord, c'est ça. Bon, non, mais moi, bon. Laisse tomber, non, mais moi, la maison d'habillement, non, c'est bon. Tu veux. Qu'est-ce que oui, bien. Nakala. Makambo Zakiri. Tu ne peux pas dire. Coquette. Coquette. Yungo sananga. Na meki azuma la tazo na ukoka. Telephone ukoka la meki. Coquette yungo sananga. Petit yungo sananga. Mbanda. Nami mbanda. Mbanda. Nami mbanda na o sasa maje. Yungo sananga. Yungo sananga. Nabi mbanda. Eso ya kota kasa. Kota. Kota nabi kota. Kota kasa. Bima kende. Na mona ko tsuate. Yo ngo singela mba. Utsinga na singa Coquette. Coquette. Ah. Na bende yo matoi na lubi mwana na ngai. Libala basakana kana ngote. Nga mama no lokwa na lata na ngango yo la tete. Nzamba okili ma peso pena mobali. Atanga na ko finga vini. Vini aje mobali penza ko finga te ko finga na nini? Okopinge pena na nini? Otibo nduba no nyoso na bisa ke tika ngona no libanda. Ngasho na zaki ko ebiso soki bini alo biyo pelo ba polo baki na nga mobali azo nyokola mobali azo salo ndenge wana. Sika ke ko senga parado kuna. Talo ekomelio. Lelo yo bandi na ndako wate. Ndako pena nga na banza te fatu ndenge yo kei wana okosanze ngai position na kozonga ndenge mosusu me oye kokuta nga be na mijalo yo tika ngai pona nini olingi koyoka tema to libanga okolanda ka ba tutulumba ba biloko pa pamba ba kamalale na okomisi ndako libala na oboite okomisi ndako libala na lokoyo loko mpamba fatu libala basakana kana ngote mobali ayaka na libala mwasi nde moto abatelaka ye mwasi moto aswanyaka libala nokina soni mwana mobali oyo nani boss nani président Matuiko oya FC Banagar abina ngoma mama na boni susu lekana no boy oboni kolanda kala ndaka pa tubuye obolandi kuna bobe biso komo landa kiawa boni nano boye alini nyango sonzo obokoma bilamba fatu
Po elamba nde motata alala kanango ala mukaka nango. Oh, boni boyeko. C'est quoi ça? Et on nini elekaki makaba bino bo sala bo lukaki mo lubinza te panza na kuna. Na pekisa ka bino botiaka matambe na bino kuna te. Bino moto nyoso bino ka monde moto bo sala. Luka bino bo bala na bino te, bo sona na mabala, bo linga be mibalo odio papi pichu nani fiston bo sangisi. Moninga saboya kinenjera wana. Bojo na ndaka na ndaka betira ndako na libala. Toka kutaka maana sio tusika kana. Kotala kamali kaboni moto soka sabali kata ba relation nyonso ya mabe. Oya to boy to boy ba kamarade nyonso te. Nyango ko. Mama foto zolela boy. Ala, along babu, upo kulini, yelo kulini ngopa kulini. Eko ndio ngopa kola fatu. Eko ndio ngopa kola fatu. Na ko sora na binote. Pole yo so fatu komi le boy. Tani po bino mata bongoni si fatu boy. Ça va? Oh, Déborah, yo. Bon. Anani nakana na boy. Alors bien, le juste là Yo. ngi. Anga tendeni ya papa. Musika. Seli. Muninga hii musika na mtu muke. Ngana lokola mpoko. Usana ngeza kana ndako nazokota kota nazomona chona lekia ona zongi ona kena baluki na zongi nazomona espace zaili. Mais oyi uchilingani ya unakati ya ndako. Kwata ku respirer. Na twinya ute ngako tunalinga katanya ute. Tala ndako yangu. Nazolo bania wakangi porta ndako donde siko bena ina kota. Bamuna ngai papa na lekalikola mwana na sote ye to ndengeni. Ha? Musika. Mwana kominia watayo moko. Masani ya upozo wa kuampeshe nga naza kimia te naza lesde. Nazo vivre te. Papa lobi. Zongisa ye na libala na ye. Papa lobi telematika sera mama. Boy mama tayo mo penza poni ko trop. Mama tika no ba black ko mama. Mama ni na moda mama tika no black. Nini? Papa lobi. Papa nini ko mama? Eh, papa nini? Deborah, na lobi ya. Papa zonga na boy ko boni zo ba be nini? Ngam musika. Ah, Fatou. Musika. Papa. Musika ngaba osimanga. Uzama na osimanga. Ti uzama na osimanga. Musika ba osimanga. Seli. OK, merci. Fatou eli kamoni nyango Fatou. Tabi lengi nanga ya kamba Fatou li kamoni nyango. Nano na tena bomba li kamoni na sepela te. Yo bebi siko sepela na okuna. Olinga ko tianga kaka. Te yebi sango lingo pesa nga kaka na ndako yo. Boni boy Fatou. Ngako na bomela li bana na yo. Oyo ko bomela nga li bana na ngai na li kamoni nyango. Ngana jo vivre nano na je nano ndongo jo mona nga Fatou. Na pekisa ko na ba kamarade na obato yo na pekisa kio na bango le to je wapi. Zozo Kimboko mama na Jennifer mama na Gloire ye wana bota bana na emi sato kamarade na binoti botambola kana zozoti zozo atali vibo abi batala ka pesima otali mwana seli Mama ya usema kama mama. Papa ndio tanga boy mama. Oh nani zuzu mama nani? Paka mwanani te esika bilengi na ngela ka kwa fina ngai soni na nini yango soni na nini mama na otuna nano Brigitte ça va mo nano mama na otuna Brigitte soni ya nini seli Musika na bimi na ozubeta tour na point ta unazonga na kuta iya zalate yete okuta ta moto moko te kaka ngai moko seli Nongwana la porte wana. Na tina ko kebe sali bana na ote. Ato tuni nyota susu na kutune na. Na boy na ko se tuni kamoni. Ayako mobile nanga nga kota na ndako. Ya vani wana na porte. Mo mobile nanga kota realite. Mobile nanga nga kota na ndako. Foto kangani nganje asko mobile nanga ko kota te. Mobile nanga ko kota te. Na ibi desika ke kuna. Sali nanga ko jela nga kuna. Mobile nanga ke ko. Nanga ke mo na mo ta ko jela mobile nanga ite. Ona fata pate ninga na porte. Mobile nanga wana ki. Ça c'est na mtu zangi na. Zambe fae. Bande ko su nini yango boye. Tuko ndengeni. Otika ngai na biso nini? Ekomi si ozonga ande. Otika ngai bo. Nzambe pas venir lo kalingo futa Fatou yango yo. Tuko continuer kolela ka boye kamara na biso ata yo moko. Nabisani. E oleke za makambo yaka. Ba mama pe fo ba ke to ba vini. Femme insensée Nzambe nabisani nini. Fatou. Zana kimia ko kamara na ngai. Et tu faute na biso te.
La faute na yoko. Bon, on a eu que la faute na biso pour nous tomber à l'icam. On a eu que la faute na biso. Eh, Fatou. OK. Oh. Bon, ce qu'on faut na biso. Yaza mon c'est libala, apesa confiance na biso kwa biso to balate. Nande. utasepai na yo okoma kombo na ngai na buku ya bomoi oleki nyonso mbotama na yo kolo nanga nyonso ezonga a zéro. Je sais pas, on voit Ndiboy na balabala pembeni ya terrasse. Tu es soucieuse, calme et silencieuse. Qu'est-ce qui s'est passé? Tu as un problème? Tout va bien? Attends, tout va bien. Au fond, va Kolomulu pembeni ya terrasse. Et puis, regarde ta coiffure. En fait, tout ne va pas bien. Qu'est-ce qui s'est passé? Je m'apprête à dormir. Tu t'apprêtes à dormir à 7 heures? Tu vas faire nuit bientôt. Tu vas faire nuit bientôt. J'attends qu'il fasse sombre. Ok, au vent d'Arawaki. Tu habites où? Je ne sais pas. Pardon? Je ne sais pas. Je ne sais pas où j'habite. Tu ne sais pas où tu habites dans Ozan adresse T? Je n'en ai jamais eu. Attends, là, ça devient un peu sérieux. Tu me permets de me mettre à tes côtés? C'est ça. Explique-moi, comment ça, Oyebi Placide, au vent d'Arati? C'est parce que j'habite ici. J'habite aussi au coin là. Des fois j'habite dans des carrefours. Je ne sais pas où j'habite et puis j'ai très malade. Je pleure de tout. Je suis au pays, je n'ai pas de père, je n'ai pas de mère. Je n'ai pas de famille ici. Moi j'habitais Kisanto. Mon père, Akufaki, il était à piège à Niama. Maman n'a pas sauvé maman papa. Il n'a sauvé ma parole, il n'a pas parole. Il n'a pas d'année. Il n'a pas été sur la salle, il n'a pas été sur le côté, il n'a pas été non, s'il te plaît, attends, s'il te plaît. Ok, d'accord, ok, d'accord. Au Sali, combien de jours à la balabala? Là, j'ai fait 2 jours. Tu as fait 2 jours ici? Ok, d'accord, faisons ceci. Sérieux, je ne te connais pas. Je ne sais même pas ce qui t'arrive, mais en tant qu'humain, je ne peux pas te laisser la balabala au vendu pour la terrasse. Donc, ça ne sera pas bon. Mais recueillir encore. En fait, non, je ne veux... Voilà, on arrive... Viens chez moi à la maison. Écoute, s'il te plaît, je ne veux pas te faire du mal. Ah, papa. Ah, papa, tu n'as pas place na outiko. En fait, c'est... Madame... Je recueillir non, merci. S'il te plaît, écoute, est-ce que tu as mangé quelque chose depuis le matin? Non. Tu n'as rien mangé, tu n'as rien bu, tu es là, tu as fait 2 jours et puis je ne sais pas. Après, je ne sais pas sur aucun découvert et Yebanité, je suis quand même humain. Je ne peux pas te laisser comme ça dans balabala. Ok? Je ne te demande pas Yaroya Kovanda et pas Nanga. Je te demande juste que permets-moi, que tu m'expliques ton histoire normale, que je te donne quelque chose à manger. S'il te plaît, lève-toi. Lève-toi. Madame, lève-toi. Viens là. Non, fais-moi confiance. Je ne veux pas te faire du mal. Par contre, ce que tu ne sais pas qui pourra te trouver ici, qui peut violer parce que tu es une femme. Tu sais la réalité à vie, non? Donc, je suis parvenu au tika. Moi, je suis tata, quelle malédiction! Nabona longole bilamba po balo bananga tata mabe omudiri mwana yo. Mais papa, ali bongo te. Na mesana na yo. Dikapi na ngai. Naina modiri. Atenga bisona modiri ba mwana tata mabe omudiri mwana. Suppositoire na ngai. Dikapi. Soko kele lona kosuka wape. Dikape ochongi sanga vie.
Yo alisi positoire na ngai papa pardon. Pardon ma bien-aimée. Pardon. Emmanuel na ngai pardon. Museka. Olinga na tika na ndako. Olinga na vanda. Bon. Na pesi yo 48 heures. 48 heures. 48 heures après nazo pesa ezaki ngapi na ola na ndako te. Pendant 48 heures. Kokate. Ngana tsalaka soki na baluki boye na simbio. Soki na baluki boye na simbio. Bete ko komelanga monene DiCaprio. Abe, Museka. Mwana na yo obanda lelo. Loba na ilobi azonga. Na yebisa. Yebisa fatu. Ke na lingile so na ndako te. Loba na papa lobi papa vani na papa tali. Azoko ko vivre suite azoko pema te ko respirer te. Papa linga respirer. Oye mutabomelo libala note. Na baventure na moko na bizoba na moko boma libala na yo. Ozonga soki ozonga na libala te comment on ta fazer. Oki mama nazo yebisa yo. Nde yango ko yebisa yo. Pourtant do kutane akapelenga oyo yebisi. Effectivement. Yokani. Oui. Museka. Seri. Basi mbali na nzoto zotala. Papa ya bana no alobi Museka. Museka wana mwana te. Ngana opesa yo. Nano moni bango te. Me ba ozala 4 mapasa. De fosili 4 kato suko. Wana na asa sala. Moto to pesa nga ba Isaki na. Ça va? Ça va bébé. Ça va. Ça va bébé. Bon maman naza. Ça va? Merci Seri. C'est quoi? Bazotuna nani ya salinga boyo. Bazotuna nani ya bongo livinanga. Bazotuna nani ya salinga boyo. Bazotuna nani ya bongo livinanga. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Bazotuna nani ya salinga boyo. Bazotuna nani ya bongo livinanga. Bazotuna nani ya salinga boyo. Bazotuna nani ya bongo livinanga. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. J'ai dit non, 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 na yebi bisika zwanga nzambo yo na bapasi.